Irene Masiandoki te. Ebeteli nde ezoboma bango baza bana. Mwasi aregretaka te baza bana. Betela biso masolo oyo omesana. Kobetela biso ya solo kasi ya mwasi apela ye moko sa mombonda. Mamirene ya bamasi ya ndoki ezanga papa flama noir papa na chimia na miracle Irene masia ndoki pe oleki bango mwasi mbiji mama ni mama apela ye mokoso mombonda epela moto apela ye mokoso mombonda epela moto apela ye mokoso mombonda. Fashion eteka biloko ya qualité nayoki sango na bino mosika ebanda na Europe. Donc na tuni tanti mona se alakisi ngai yango naye komata a mpo nayeba no bilongi eza pesa na adresse na bino. Bienvenue. Awa toza na boutique ya lingerie Fils Fashion, toza en face ya ex toza en face ya shopping mall, Galeria Mall, le nouveau bâtiment. Toza na niveau 2, local S17, avenue Lukusa, commune de la Gombe. Ah, wapi na esika moko ya bien na sepeli na kotango makasi. Ma chérie, naa na poso edenga. Boza na ba na ba qualité neti nini parce que na posa na ta robe moko boye na bosani gain na nga. Namoni déjà eza classe. Bana Europe, bana kini, kini bakosaka yango te. Ndenge bozomona ba sous-vêtements biloko ya sexy oyo nazolakisa bino eza na Kinshasa. Fils Fashion ememeli biso poto na kati ya Kinshasa. Na adresse oyo bozomona ndeko na nga oza na posa osomba sous-vêtements ya kano gaine, collant eloko nionso oza nango besoin eza na Fils Fashion. Toza pe na biloko ya ba papa, ba singlet ya kitoko ndenge kaka bozomona pona kolatela ba veste. Papa oza libumu mwa munene, olingi singlet epesa yo forme na mwa libumu, benga yaka na Fils Fashion adresse yango wana, libumu ezwa mwa forme chemise evanda po esala bien. Ya ba papa yango oyo, toza pe na biloko ya bana ya kitoko nionso kaka na kati ya Fils Fashion na kati ya Kinshasa. Toza pe na ba cravate ndenge bozomona ya kitoko ya qualite ba marque ya propre toza na ba parfum marque Zara balobi poto na kati ya Kinshasa adresse yango wana boya mbangu boya ko decouvrir makambu ya solo ah makambu aubergine eza te toza na ba chaussettes ya qualite ndenge kaka bozomona boya ebele Fils fashion na prix ya bien okolata na kipoto na kilelo bino pe ba mama boya botala biloko pona basi pona kobongisa intime na biso toza na biloko na biso ya kosokolela nzoto toza na ba vernis toza na ba rouge à lèvres biloko ya kitoko pona basi tobosana te ba mama na ba papa toza pe na ba produit na biso ya kosokolela dain ba, ba chaussures ya dain to pe ba saki ya dain oyo mama Irène asimbi ezali juste pona koyebisa ba mama mwa fraîcheur na monoko bana kin balobi deodorant ya monoko oyo oh, deo ya monoko bongo te. Fils Fashion wumela balobi poto na kati ya Kinshasa adresse yango wana boya mbangu toza po na bino boya ebele boya ebele bosomba ba mayaka ya kitoko yango oyo balobi ya qualite ya propre oyo ba mayaka pam pamba te bosombaka na balabala te balobi oyo en direct de eh. Bonjour, bonsoir na ba moure na ba mourezi nyonso ba mesana kolanda identité ya Bundes Irene Masiandoki mwasi oyo apela ye moko sans mombonda ebeteli pro max oyo mama bino elaka bino kaka masolo ya solo biso tobetaka aubergine te tosalelaka bino kaka proverbe 19 20 po esunga yo na nga na suite ya vie. Like video, partager ekosala biso bien. Merci na bandeko bazo soutenir biso partout bozali boyebi ke towumeli na sponsor na biso Betty la patronne mwasi amebla 22 ndako na Verchache babi mwasi ya bato adorte Achille kapesa ndenge nalobaka respect na mama 22 soki toza na la patronne na Betty ti lelo seke makambo eza la patronne na Betty wumela na kati ya Londres mwasi oyo balukaka lukaka na Londres babi unique na genre na ye Betty la patronne asota ba niveau epesa zuwa te boni sango ameta la brésilienne mwasi ya pembe na kati ya Birmingham babi motema vie na nga Jancy Bolanga balobi beau frère na biso ya sur sur vie Jancy Bolanga tika teni na défaut yo tie tosaka na Londres moto akoloba za te ezalaka nde yo beau frère na nga Jancy Bolanga merci na code ya mboka ya Willy Musheni. Papa social balobi Fondation Willy Musheni toujours likolo. Merci na Yves Djoboke, garçon de luxe na kati ya Paris babi via solaka plus que lisolo na mboka joli Musungai de longue jambe. Boni basangwa ya na nga Bea Zakari Tulomba mwasi kitoko petai mami la plus belle ya Bea Zakari Tulomba wumela. Merci na Anastasie Vita ya papa Trésor Chou na kati ya Bundes. Mama Bibishe Mwanzambi et en direct de 001. Boni Naomi Mouengeo ya papa De Gaulle na kati ya Luton de longue jambe. Partagez vidéo, likez tomeka kosola makambo koloba ezali à propos ya ba famille. Bandeko na ngai naye kobeta lisolo ya mwana papa. Ndeko bobotami ne na bopapa. Bana oyo ya papa po tolobaka mingi bana ya mama. Bandeko na nga makila na biso ezalaka moko. Lo avant na banda na koyebisa bandeko mi bazalaka na bokabwani ke bokoma kobengana ti ba demi sœur. O kindeko ya malamu ezalaka kote ya bomama. Pourquoi kindeko ta botata ekomaka mabe? Parce que eza mingi tomona bana babotami kota botata baza uni, baza na amour vrai, mingi ezalaka na mwa barando. Pourquoi naye kobeta lisolo? Ndeko na biso ya mwasi apesi lisolo, mama Irani beta lisolo na nga, naza na kati ya Allemagne na mboka na yo. Eza makambo ya bandeko na nga, lokola otangaka nkombo te, betango kaka na système ya proverbe 19 20 po esunga yo na nga na suite ya vie. Wana profite napesi bamama nyonso ya Allemagne bambote na bino partout bozali, mpe napesi lor crème solution mpona batola bamama na babassin ezofungwama, pub ezoleka epa na biso. Benga biso, bengi lor crème, osombi mafuta na yo kaka ya kopakola 2 à 3 semaines, tolo na yo yaya omelisa mwana tolo elemba ekotelema te ndenge lokola jeune fille, mais ekotonda, ekosala yo kitoko elengi makasi, mpe bassin na yo ekozwa forme soki ozopakola mafuta mpo epesa yo forme. Lor crème mosala kitoko, ba témoignage ezozonga ya bien, seke bien makasi. Nga nalingaka boye, naosala publicité, nazozwa ba résultat. Continue mosala na yo, ezosala biso vraiment bien. Bamoure na bamoureuse, ndeko mwasi abi naza na kati ya Allemagne, mama Irene, papa na biso epai ya mama na biso aboti biso lokola 4. Mama papa na biso ayaki kozwa mwasi ya mibale. Ntango azwi deuxième bureau kuna, akende kobota bango lokola 3. Mama Irene, problème toza nango na kati ya libota, papa na biso ntango abalaki mama ya biso azalaki nano na possibilité te, azalaki na vie moko ezalaki mwa pasi, aboti biso kaka na cascade, mais mama alingaki ye. Ntango papa akomi kozwa bambongo, papa asombi lopango, bazalaki na mama mbala moko, papa na biso abandi mobulu ya basi. Tozalaki na vie ya kofutela, tokomi na vie ya lopango, papa vie ekomi kokende bien, papa na biso abandi mobulu ya basi, esika akende kozwa mwasi ya mibale lokola mama leki abota bandeko na biso. Mama Irene bake kuna baboti bana misato. Ekomaki na temps moko, mama Irene, papa na biso ayinaki biso makasi, atikela biso kaka lopango tovandaka. Mama kolia ya pasi, kolata ya pasi, nyonso ya pasi. Mama ya biso azolemba te, azoteka. Mama na biso azoteka nyonso mpo kaka abokola biso. Me papa na biso azalaki na mbongo, tokoma kolanda papa na biso ya kolanda, azonéglige biso. Papa bolingo ne kaka na bana na ye ya deuxième bureau. Papa ndenge akendaki bongo, asombi lopango ya mibale, atia kaka kombo ya bana na ye, atie kombo na biso te. Biso 4, atie kombo na biso te, atie kombo ya bana oyo akomaki kobota kuna. Esalaki na mpongo papa asombaka, kombo ya bana ne misato eza na kati, me ya biso eza te. Na oyo mpe biso tosombaka, oyo papa asombaka liboso, eza na kombo na biso, mpo bana wana bazalaka nanu bamakango, bayebanaka te. Papa azali kobanga mama, makambo ya koyeba lokola ndeti na nsima bamoure na bamourese. Ntango esala ndenge wana, tovanda, mama Irene, papa na biso abelaka te, papa ekobela, papa na biso akufi, atiki lokola mapango mibale, moko eza na kombo na biso bana 4, moko eza na kombo ya bana wana misato deuxième bureau. Mais papa na biso akufi na maboko ya mama ya biso. Akufi ndenge nini? Mwasi na ya mibale, mama Irene, makambo ya kobima ke abotaka mwana na suka epaki na camarade ya papa na biso, ebotaka problème na famille bapapa, eza likambo ebomaka libala na ye. Papa ntango amoni bapasi ebandi, mwasi wana azotrompe, tellement azalaki mpe mwa jeune, azalaki mpe kitoko, mama leki na biso yango. Papa ntango maladi ekomi otungisi, azongaki epai ya mama ya biso, akufi na maboko ya mama ya biso. Ndenge kaka ezala, basi ya liboso bamema ngambo, boyebi ndenge ekendaka. Bopartage video. Basi ya liboso bosufraka makasi, bakoboyo bakezwa deuxième mokolo ya likambo, yo moto kovanda na mabele oyo kolela mobali ngambo mema mpo babala yo mwasi ya liboso. Eza pasi. Mama ya papa, ntango papa ekokufa, bana na bande kolinga biso te. Tosali ndenge nyonso tolinga na bapapa biso, baolinga biso, me bake koyoka na bango misato, bazwi lopango papa asombaki, atiki na koma, bateki, bateki nyonso, bateki yango na deux personnes, bakaboli yango katikati. Sans que basola na biso, bien que ezalaki na nkombo na bango, sans que basola mpe na batata mwasi oyo baza lokola bandeko ya papa. Bazwi mbongo na bango, bakaboli yango bango misato. Moko akomi kokende ba Dubai, ba Chine na ye, oyo mobali afuti tike aye na ye poto. Oyo ya mwasi mpe atikali ye kuna afuti tike aye poto. Bamoure na bamoureuse bolanda. Eningisi famille kota ba papa babengisi biso bana liboso. O bopesa biso mbongo botekeli lupango ya papa na bino. Biso tobi biso tozwi mbongo te. Biso mpe toyoki kaka ndenge batata mwasi boyoki ke bateki lopango. Bamoure na bamoureuse bopartage lisolo. Peut-être yo mpo ozolanda nga obotama na ba demi-sœur ndenge bobengaka. Bokeba. Makambo ya mapangu ebomaka. Makambo ya mapangu ebomaka. Peut-être ozolanda nga koza lopango ya papa na bino moko atikela bino to mama na bino. Lelo ekabola bino na famille bokoma na ba problème. Bolanda lisolo nazo chute bo comprendre pourquoi ndeko mwasi aye kopesa lisolo ya famille ya libota na ye epai ya mama Irène Masiandoki. Mama Irène, toyebisi ba tata mwasi biso tozwi mbongo te, toyebi ata te ke batekaki lopango. Ndenge bino boyoki ndenge pe biso toyoki. Ah, mais toyoki ndeko na bango mobali wana moko ake poto, ake poto bazalaki mibali mibale, mwasi moko bango basi pardon, mobali moko basi mibale koto ya bana papa na biso. Mama Irene tosolola kaka bongo, batata mwasi bayoka babandi komenase bango babi lokola bino boteki lopango bosala papa na bino pe père tombal. Balobi te biso si tokabolaki mbongo moko kutu deja esi akendaki poto, mosusu pe ya mwasi ake poto na ndenge na ye na tikaki te yanga moko nga na kopesa mbongo. Dabi benga baleki na oloba mbongo boteki lopanga ya na biso ata bokopesa biso te me botongele libulu aza na esika malamu bobwaka papa na bino bongo eza malamu te. Ba problème ebandi oyo atikaki na Congo alobi azali lisusu na mbongo te, mbongo nesi adepense mpo deja ezwi ba mois wana kuna su bakenda deja poto, donc ekomaki makambo ebele. Na kati ya makambo wana kindoki eya kokota. Mama Irène tolala tolamuka, leki na biso mobali ayaki poto alala kaka boye akufa na France. Mama Irène esalaki biso choc, mobali kitoko. Tobenga camarade ebandaki kovanda, camarade nalobi il paraît lobi nango avant kufa akendaki pa docteur, docteur ayebisi ye ke ba organe nyonso nde ozotambola boye eza ya kobeba. Bakendaki pa docteur, ye moko azoyoka mokongo pasi. Tellement mokongo ebandaki kobloke, bakomi kobete batonga. Lokola miso yaki na mokanda te, abi te nakende pa médecin balakisa nga, nakende bakende kotraite nga nde médecin azo yebisa biloko nyonso eza ya kobeba. Atikali ata kobenga biso te, azongi ndako alala kokufa nyonso yango wana. Wana explication ya camarade bazali kovanda ndako moko na France. Mama Irène esalaki biso pasi. Mais na biso moko to comprendre que modèle ya famille tata bandi buzuba. Mama Irène toke tozonga oyo moko wana mwasi na poto akomi kosala ba dépression. Akomi kobela mutu, mama Irène makambo ebele bandi kolanda biso. Mama Irène ba problème leki na biso mwasi dépression na poto lokola eloko mosusu. Suka suka toti kokunda ye année passée akufaki. Bolanda lisolo ya mobali akufaki, ya mibale akufi. Mama Irène, nga na obeta lisolo naza deuxième na libumu ya mama na nga. Na libumu mpe ya papa na nga, naza lokola ya na ya mibale. Mama Irène liboso na nga aza mwana mobali. Mama Irène na telemi na kiti pa grand frère na nga nake kolela na biyaya. Bana papa bazokufa lokola banguba bazosila. Soki basili bakobanda na biso te, il faut toloba. Mama Irène nde toya kotelema. Tomona ye batata mwasi na biso tobengi bango tobi ke en tout cas stop tolingi te. Bana wana baza bandeko na biso bateka lopango bapesa bino te bobi esala eloko te. Lopango nga papa tiaka na kombo na bango misato. Biso pe toza na oyo ya biso, ti lelo toza na batia yango masoko. Tata mwasi botika biso. Eza biloko ya papa na biso. Oyo bobomi na poto kuna ya mwasi asalaki depression atiki bana, bana mondele azwa bango. Oyo ya mobali awumeli na poto te, mwana mobali kitoko akufa kaka boye. Botika, botika, botika. Mais na nzoka nde tozokebisa bango bongo projet ezali balia ndeko na bango ya mwasi oyo atikalaki na Kinshasa. Oyo mokolo. Mama Irène, oyebi ke koloba na ndoki makambo na bonzambe befe ezalaka. Mama Irène, kaka tobandi kotelemela batata mwasi makambo ekobima. Nzoka balingi balia susu ndeko wana basilisa bana papa na biso likolo ya lopango oyo papa na biso atikeli biso moko bana. Soki batekaki bapesi biso eloko te, eza lopango ya papa na biso. Biso mpe toza na oyo ya biso, kombo na biso 4 eza bango bazali mpe na oyo ya bango miso bateki eloko na bango. Mama Irène, totelemeli batata mwasi na biso nde makambo ekobima parce que eloko totelemaki makasi grande sœur Kinshasa koma ekobela mingi. Mwana tata na biso maladi ekomaki mingi. Yango wana beta lisolo. Yebisa bandeko bazolanda yo. Mwana papa na yo azalaka monguna na yo te. Mwana papa na yo aza ndeko na yo. Totika kobomana mpo na biloko ya mokili. Moto asomba mapango akufa, atika ngo. Eza biloko ya mokili, tout est vanité. Tozosalela yango na nko parce que toza na se na tango. Mpo lopango tokotonga ndako, tokolala bilamba, tokolata voiture, tokotambola na kolia, tokolia. Eza bongo. Mais Bandeko ya papa to ya mama, soki moto asombi eloko na ye, atiki yango mpo na bana. Vaut mieux bosololaka na bana me bokota na liwa te. Bana papa na biso basili balandani bango mibale na poto mama Irene. Nakundi de ndeko na poto na année moko. Bandi ko combattre siko grande sœur na mama Irene tokoti ba prière makambo ebimi. Bato bazolia bana tata na biso eza ba tata mwasi na biso mpo na makambo ya lopango yango tobengi tobi ekoki stop toboyi mama Irene. Eyebi ke banda tolobaki tosali nyonso tosiliki biso bana papa na biso 4 to influence grand frère biso miko tobi yo oza mwana mobali fo loba mama Irène ndeko na biso mwasi akomaki kobela akomaki kobosana makambo lelo na obeta lisolo ndeko na biso azonga normal bandoki babanga babanga yango nazoyebi biso ndeko nango ozolanda nga mwana papa no aza makila na yo mwana mama na yo aza ya yo kotikaka ndeko no na ntanga mpasi te mpo na biloko ya mokili ekotikala bien ke tozosalela yango avant tokufa soki totiaki kaka motema mabe mpe batata mwasi na biso bapie biso te mare ndenge balia bango nyonso chance tozalaki blende tozalaki kale mpe totikaki tobanda kotika bango na maboko ya nzambe parce que biso yebi batata basi na biso bien koleka bango mama irani naye kopambola nzambe kobeta lisolo parce que grande sœur na nga ndenge azali kobelabela bamaladi banda bandeko nde bakufa mama irani azwi kimia maladi esili bandoto azali kolota bamystique baesprit de mort bazali kokange mama irene eloba masusu te na miniti oyo grande sœur amitiki na maboko ya nzambe yango conseil na bandeko oyo bonegligeaka bana tata na bino biloko ya tata atiki ekabola bino te tata aza ya bino soki possibilité ya kokabola yango na kimia ezali bosala bofongola baporte te ntango bino boza na boyokani te batata mwasi bakoprofite bakosakana mama irene baleka biso deba tala mbinga mobali akufaka abo abela te mama irene choc aza ndeko na nga toza kombo moko aza mwana papa na nga botika biso topota na biloko na biso batata mwasi bozala mosika soki tokoteka na g ke biso tolingaka bango te boye mama eka ndenge basakanela bana tata na biso malgré tout toperdre mibale mais oyo ya suka azalaki mpena malade tobi te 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 yaya soki tovandi kaka boye eriske tokunda bato misato ndenge totelemeli bango mama irane tuka tomoni mpena changement sere akoma kokende eglise ye moko obengi na appel video elongi ezonga malamu sere badouleur esila mpo na nini tosoutenir bana tata na biso yango tosala très attention yo moto ozolanda nga okoma kobenga bana papa na yo bademi sere yaya moto mosusu bokobotama ne tata moko boyokanaka très bien mwana mama na yo mona mpe esimbi te mokili eza na barealité tosungana tofungolaka baporte te ndeko aza allemagne apesi soni na mpasi na motema ndenge abungisaki bandeko na comportement batante na bango nde benge bazwa bango misato basila bamere nibeta lisolo mpo esunga yo na nga na suite ya vie kaka na système ya proverbe 19 20 en tout cas partage lisolo like soki nano sabona te sabone awa okokuta mafinga te awa mafinga ezalaka te biso obetaka masolo solo tobetaka aubergine te awa okozela te tofinga tokosekisa yo tokosala bapublicité me mpo tokóma kosala oyo bino bozolinga lokola bamafinga nde awa ekoleka te nzambe akanisela bino soki mwana moto azongi te tokutani mbala nsima mpo na masolo ekoya yo moto ozolanda nga kohésite toza na lisolo nobenga biso oza na publicité olingi mama irene masanduka asalela oyo benga olingi basouhaite oyo ba joyeux anniversaire tosalaka nyonso sauf kaka koboma na kindumba na koyiba nde awa tosalaka te bapublicité tosalaka kolo amona bino soki mwana moto azongi te tokutani mbala nsima bizu babaye L'or crème l'or crème solution eyeli biso solution ya kitoko na communauté masolo ya bbl tokobeta lisusu te molimo ya liwa tolongoli na baproduit naturel olingi ovimbisa fese na yo benga l'or crème solution ndeko na nga omelisa bana olingi tolo na yo ezonga kitoko kitoko makasi maboko ya bapapa esepela benga lor crème solution libumu na yo ekita ozwela yango solution na 3 à 4 semaine ya pamba ozwi resultat ya tai na yo ovimbisa fese na yo ndenge olingaka opesa elengi na jean benga lor crème maboko no ezonga kitoko banoire wana esalaka bakento elongwa to elongi na yo ezonga propre balobi na lor crème solution ndeko na nga yaka tika koanvie pesa biso 3 4 semaine sol.